to komi na Congo moko soko yebite ba ko liela osa oyeba ke ba olela yo libala kisasa balingi lokumu na bisengo me ba bi courage ko bingisa nzoto na moite ba lukalipa Congo komi na niveau moko soko za faible okufi bikenda kenda na facilité ko tandama na ko ebembe Congo komi na lokuta moko ya Android ba ko balancer na soso menzo ko mbongo so lia soso ezo na muta pembe no soko zo le kazo se ko zo kanto zo moni lenzo kandia zo chola yo ba fia lo zaka pia ka 2 jours benga na appel ko yambe comme likolo oh mama ba to sana nanda tala boy wana mi pesi ko na muto asa mi kolonga zo renye amitiki nzoto saka na nga me pesa ka téléphone basa kisasa bazo ke do tali santoto no ko sokola po baza pressé balanda mibali na venir loko ba mama na bango balandaka kitoko pesa ka chance ko mena libala te ko kutana mibali me bando utiliser loko l'échantillon. Bonjour, bonsoir à la mission de Kundela Batalan, la mission OSCP Strabino déjà partout dans le monde entier à travers notre meilleure chaîne standard de José de Londres ainsi que Ngaï, votre humble présentateur Glode Moïse, toi autrement dit journaliste Nzambe. Motona Pembe na Pembe, Motona Levité. Toujours dans le cadre de OSCP Strabino, José de Londres Sida Bilele. Miko ba benga journaliste Wario. La fin na bureau mais to tambola to Lugar News. Totalement Lugar Bandani nous reçoit la prochaine nous que Liboso. Restez prochain dans notre chaîne standard de José de Londres. José Ngibona Pasteur John. Boete ya Mami Jumba. Ici chez nous pas de levier, vous êtes encore s'arrêter. Vous êtes aux ta Pembe. Restez prochain dans notre chaîne standard de José de Londres. Bon s'abonner et belé dans la chaîne biso standard de José de Londres. Bon monde ba Pembe to no beta. To kota sikoyo. Tout le monde a passé John, tout le monde a souvent permis de solanaï. Bon, ça peut être, restez toujours branché. La chaîne Abisso, image. Bonjour, Pasteur John. Bonjour, mon frère. Pasteur Boni. Tu comme ma casse. Nantela est en week-end. N'abîme de quel bagin de Gonangaï. Glode Moïse, Glode, Moumela. Na caméraman, a na pointe pe na moni. Méchac. Caméraman logiciel. Merci. Vraiment, dans les labos tout fort, tu les prétendais base ya weba. Nin to ke wapi, to za wapi to lukani, nin. Akanti tout est calme, to za bien akanti base. Pasteur Maolinga maman to entamé maman émission na biso. Pasteur, il y a un phénomène mort tout le monde pas bali ya mboka na biso awa. Ba ko ko linga pisi da basi ba tekaka. Basi ba marambongo. Ba mibali na pesa ba pesa basi ba mbongo, ba mo professeur basi ba pesa. Problème est ça boy. Omoni mibali ya ba goy. Yandanga bien. To komi na Congo moko soko yebite ba ko liela osa oyeba ke ba olela yo. Tant na so ba ke bela ba soko ka facile difficulté te. Vi eza bima luka banda sala. Ko kota na makambo ba te bi mutuno makolote ba ko peso piste me ko sana garantie te pour sécurité ezate. Telaka ka mwa soke kutana na makambo sala oyeba te boza nae sikoyo okoma na idée ke olela yi même na miso nzambe eza sengote. Non pas polele mobali ndabo makanto tazwa alia moi ça alia yi et ça peut l'exception aux famille moi si peut ba pousser mobali nini ngina loba wana mibala kisasa balingi lokumu na bisengo me ba bi courage ko bingisa nzoto na moite ba lukalipa ba jeune minga kisasa ba ko ba goy bango ba zo tinda ka basi basela bango kindumba po bazala kimia na ndao komanga mobali na za mobali nzamba salanga maladi te courage ça na boya ko bima po moi ça teka kana fanda na kanga maboko na zela ko teka moi si pele sanga na ban avenir moi ça ko bombanga ti wana bandi ko sala wapi même yo moko somo ngo teka ça normal mon frère na ba no polele ko kota na ba je wana te zala mobali tikala mobali tala ba nyama autorité utana bango poto kuta bango jamais na mona museketa moi si ala ndia mobali nazongela ka banya mimbali kande ba kan autorité au mona ka te ba taba basi ba ko sala neuf mobali moko mazoche bango mal à l'aise. Pourquoi bali abasi bomanga nyama papa il va pesi pisse que papa ali apone kolobiso honneur mobali tikala mena kota batu mobali ndabo makanzo to mwasa dia mwasi akone koteka sana mbongo me mobali beta ta kopo balo teketa abimaka ndeko nanga ko sala mobali goy to tela kabasi mabe bokolia omoni ba mibali pesi pe bien combien de mibali bakanga misinga na kingo ba vie tellement bangwa partira mbonga zolia mwasi ke ndabima mobali mususu mai wane koti kune kololiye jeune garçon fille ne comme le roi molili. Soka zimbongo ideka ya ambiance na loyenge avenir ko no bongsa fie tellement de bato ba joka vie ezate alandela fille moko boya mona kena ba android ya cher maka mutunjo kande fille ngaza na papa mukola ke ndobeta ne kacha kosa ka noko
na bité so solo nga Très bien, pasteur. na période de crise ya ba tiens petit momi moko ba kolela nga mayanga za jeune fille en tout cas ba téléphone ala ta na bilamba a mwana ya ora za mwana ya te mwana pauvre le quoi ba biso ande misu makasi abeta copine wapi akutana ba papa ba simba on dirait mwana moko ya comprendre kana lo ba wana tanga koya o papa pesa ka zo sauver kuna mwasi ya papa na miso batu noko ayawa mobile venir nanga ye pose jeune or na vérité yenda zo sa mobile en charge bambonga zo pesa mobile zo se penalty petit mo ba sa famille bien zo rende famille bien koko on remarquer la langue mobile manka so sakani ba dodi okufi même fille ko ba te ko okufi pona ye po papa ne bien ça so mbongo te makabaloba tala ezane belé ko lobe ko tan ba pisete mon frère Congo comme na niveau moko so za faible okufi bikenda kenda na facilité ko tandama ko ebembe na vie côté lo ndoko to tena moi boy yo zo sa role na onga role nanga batu bazo landa ba mona nito zo ba pepe sa bango mayele na vie cha mutu na moi luka ce ko tange rupa ki cop secteur voyage bima o ba seka mais o so ka loko sa muto kina yo ba fille belé ba garçon belé ba continue fille même basi combien de basi bazo kosa mibali ana ba fiancé 5 o loko na sa na mibali mobile nako sana basi 4 ndeto ba ikala atana na robal lelo basi mibali ba comme na respect na ko basi mibali te pour perdre ta famille na mtalo na kokate mais ba fille moi c'estkozana mobile moko ya ye ya jeune mobile mususu ya papa mobile mususu boye okoma na téléphone ndeko na ko sauter bozana moi si na kati ndako mazana photo tia na réseaux sociaux na bandro na ba Facebook aotalisa soko mutapota bengaka mbala moko akoma pese confiance makasa ata bolé na buto soko soko suba akesola na mobile parce que ngala bi couple mo choku fa dernièrement pour mobile biso moi ça tient na profil na Facebook moi ça boy bas ba beba ni bo ni pe yango na ebisi yote pourquoi bongo aboy pani pourquoi boy fala chai pomba ina tanga boy seka sana makango ebele biloko to lo ba polele na tala na lo ba no makambo yokanga période to komi confiance pesa nzambe na lo ba no polele tout le royoka lokuta place danger ça makasi lokuta kotaka mingi Congo komi na lokuta moko ya Android ba ko balancer na soso menzo mbongo zo lia soso ezo tana muta pembe no soko zo le kazo se kazo kanto zo moni le nzo ndia zo chola yo so zo comprendre nga na lo ba no makama mike o fa na quartier yebi te nzo ndia muta bimaka na mwasi na sima soko zate ye keba na mibala ba piaka soko lingele ki makasi o kotsa mwana ben filtré vraiment pas faire pasteur mais na phénomène mo rené pas ba fine ça qui na lelo o ki ba maman ba soko la rabango ko mona mwana mwasi mo kitoko ko so na kati kuti yote eloko yo lobi na moni yango pene be gisi mo na ba gana soki wapi o basi mitakala ba tika na ba kaleso longo na miso bato ko to ba dinisa pe ba pesier soko moni eloko komi ko bakisa chance e komi su sentela nzambe te ba fille bele bana bango kitoko comportement na bango na conduite ndeso bêtiser bango ndeko nanga na lo bano polele ba fille lelo mo na tanga Android langage ba komi na pressé ya vie ko le salaire mobile mobile soko lingeza la mate ba papa ba bota biso ba umena ba papa ba mama libale umena tilelo mabalo so mona obali kina tala oyi mabalo ba renye balika na piaka ba kemba mobile azela ka profession dire mtamba ebisaka ye lelo mobile simbi moi ça sur le coup ba fille lelo te ba fille lelo zaka piaka 2 jours benga na appel ko yambe comme likolo oh mama ba to sana nanda tala boy wana mi pesi ko na muto asa mi kolonga zo renye amitiki nzoto saka na nga me pesa ka téléphone tanga omona kone koya la zongeli siko yo na lo bano polele basi ya kisasa na lobi te nyoso ba mabe la plupart yango moni foko éviter yango na komi na mundele na zongeli mundele nanga netinga na ko tala basi africain soko bana tena 3 personnes keba na moi soko zwa moi si msoko za na ye bobola ni pesili soko na komi moi sa pasteur John mobile ko sala 3 ans sa bolingo ka pa privé ngana komi mbanda na ye tanga zo saliri nga yango moninga fona kendo bala na mboka c'est na mboka te fona zoka mundele ndé na teka na plafond mundela tanga ta zaka lauréat na ite sona robani na ite ba pi secret mundela tamuko la fête monis makabelo te net mkana na koseka na ndembi acheka video briske na video ndembi banga bana mama deso na tomboli ka ndembi bo chéri tala tant moni ka ndembi quand tu fleur oh mignon chéri je t'aime ngoni ndembi bon selinga libala yo kana bisayo basi kisasa bazo ke dotali santo to no sokola po baza pressé balanda mibali na venir loko ba mama na bango balandaka kitoko pesa ka chance ko mena libala te okuta na mibali me bando utiliser loko les champions
zala mwasi mobala koti na motema tina musala zolota yo okozala mwasi lokumu nazola bano polele bafille ebele boyokanga okoki kokende église tina 100 mais lipamboli ya kobonga na yo foza na motema munene na libala linga mpe na vérité yokela salaire mobali mawa naoloba na yo mon frère okoyeba français na anglais okotikela okoka basere ya kala tellement renya mingi ntango akweya monike mobali aza te eloko asika asaka afungolisi bar mpo bebisa mpe bafille mosusu okotikala boye mais na bi nyonso te la plupart ya basere ebele bazanga mibali oyo basaka mobulu mingi bafungisaka babar mpo babebisa mpe baninga naoloba no polele yango moni mama profite na lere oza age tala mobali okolinga mibali avenir bayaka lokwa afie eza mabe naokoso te nzambe akotindela mobali moko te mamoko jipe etelemi camion loba epoza na mbongo bokutani na mbongo atie tembe aboya boye bakei mais soki kaka ozela mobali avenir nde toyaka lokwa babiso oyo ebandela mapapa tricot tala mbamba na ngai na confiance linga ngai na suki okozwa avion naoloba no polele tala oyo na ote tolia pete bafille ebele babebisi mobali azalaka na age ya kotula te mwasi akoma na age moko akoma respire lokwa sardine esili fo babwake so ozokanga naoloba no polele kongo bafille bazokatisa kitoko na bango nde ezobendela bango bachance or bazoutilisaka bango lokwala camion oyo eke voyage te me basala yango esai mingi okolemba na ngomba madimba na place asai okokota vidage naoloba no polele tala bakamia libongo tellement esala mingi ekenda su voyage te ekomaka kozela tour moko na poka kimpuka tala montagne ya quartier nde bataka toto ezaka mani mais koke voyage te mpo nani tellement travaille trop yokanga bafille botika vie ya mobulu naopesa conseil luka mobali moko pointe ngai so azalaki mwasi na ngai na pointe mobali moko ti liwa koma basere mingi lelo soko otali bango bazwi mabala kimia koleka basi ya kitoko baoya na balabala babatama na bandako bazwi mabala alliance batambusa kitoko libanda batula bebima bandumba siko mpo na nini bango moko bayebi bazanga na mobali français ayebi na anglais ayebi ovai na mobali olingi makambo minene na munoko eloko ozobomisa bino makambo minene eyaka na stratégie te baforsaka makambo minene te eya na mbongo mosu ekomaka yango ezotinda na bapeti wana tala biso bato bamapa ya futi oyo soko banomona maclaire obana futi okokima na munoko sa oloba baposa gato eye nayebi te zozo comprendre nayebi question na kwena ozona ngai nalipa na nga futi me mikolo ngo mbongo emonani nalembi na olipa futi nakomi na mapa moto ese de mapa moto ti mbongo so bakisama nakomi na gato omona bebe na sauté gato nakomi na keke ne pas dit que ngam na lingi yango ndenge makambo ezomemela nga soko omoni moto aza na makambo asi azolula minene surtout bana basi baza na vie oyo mwana mwasi atalalaka na etoko libanda fo bamoni lokwa azalaka na jipe balimaka baconcurrence soko osi mobali moko yoka mpe susu erere na bango oralinga mobali alakisa mama azolinga mobali alakisi baninga moninga so bazokomparaka mobali wana na moninga na bango moko tanga bimaki na garçon moko azalaki na voiture na niveau na ebalani te nde bango na bango nde batuli ora bakenda ta nono mobali soka linga ya vrai tantôt ya venir rien lokwa baninga ka bapointe kaza fo mobali ye pa abayele na olo bano bafille ya lelo oyo batuli yango oyo kosi na bango eza église te envoûtement te pressé na mibala motema moto mais pasteur bafille oyo tozomona même baleki bazokola lelo nenema pasteur nakendaka za fikini na fikini bastani oyo basala na fikini na nsima soki ba 18 à 17 okomona bapapa pene ya mikolo na bajeune fe mike nzala pays te ekomi hotel bapapa mikolo bajeune fe mike nalobi na yo nzala nakopesa papa conseil ndenge nini papa azomona faiblesse ya mwana yango moi nazoyebisa yo faute wana eza no na bapapa mpo bapapa baprofite biso nde tosimi mbongo mpe eza na crise tolalaka bana oyo bango mike mpo tozwa nini même papa nazoyeba teke mwana aza na age ya mwana nga kutu moso bana moso balala bakoko na bango yango moi nazoyeba na yo kobala fille na Congo faut sala attention nga kuna kopesa confiance na mwasi ya ndumba mpo mwasi ya ndumba soko oya kobimisa eloko capote ayeba sécurité nini ndumba asalaka mpo malade ya te mais bafille ozomona bimi na ndako mpona bango lokwa ke classe na suka abimisa elamba akalati mpota akesala ndeko bafille ozomona 19 ans 17 ans 21 ans ndeko leka batiele na Congo nalobi nyonso te kana apesa mamisa garde naloba no makambo so okinga bien naza ni contre ni pour et puis ti baza batiele na boyi bango te nalingi bango baza bato mais faut salaka attention sinon tokokwea na faux pour oyo nayebisa yo na vie ndeko nanga naloba no vérité moko moni Congo tellement insécurité ya sociale ekoti na niveau zéro yango te baloba teke Congo ebebi ndeko naloba même abala misereke te panzani na bamire
nayebisa yo kende partout komona Congo ekomi soko oza mayele to kozwa lipa te salela mayele bafinga yo me lipa emonana soko memi minene na Congo kokufa tala omoninga na mitanda na mutakala nasaka musala salite tolanga menga mona so bake fina ngezo kende yango mona fi na bana polele soko za courage mwasi akokimaka yo te mwasi bakochola moso mobalo bala asaka musala salite ngai salite nanga menaka na solution okotingama eloko so boma Congo ba jeune balingiso misala te bango tuka minene nga fona za yo fozala on a vu po comme na rond point foleka na kwata komo lingo renye na stade oboya entraînement okotia bi comment Congo yo ndingandi makamuto yo aketelema na kopo na kopi na ibo seka tambola moyi mobimba tanga kozadi $20 yango na mérité ke na mona garçon moka leka ka ventire ko kosa bana basi masolo minene ashina ka bango nde bakufa ka vent tala via concurrence et kota ba tumabela vent na biso polele biso to kone ba famille pauvre comment to komi ba mpaka to saka bango bana ba famille to mona ki bango be comment ko tumabela vent ke bana via concurrence ko elisa ka te combien de filles zo ba ki ba kufi enfin ba théâtre wapi motema monto ba lingi patience te aolu la koma na libala baninga o libala na po telema mona na elekaki na kwata ndeko ko mona masangu na wenze bazoteka kumisa baliniere memaki yango banamboka yo lingi baliniere teka masangu na wenze lamba totala yo so comprendre comme na lubawa kebe pasteur John pasteur tolio pesa vraiment pasteur eza ba mususu o ba zora makasi na koyoka yo mais makambo ya soni pe ya ma auto zo mona na kati ya mboka biso Congo ba pasteur o lelo bazotea batu ba délivrance so bazo sa pis mingi bolongo na bana basi ba sous-vêtement o délivrance folonga mama si sous-vêtement natalaki yango yo lobi moko musi natalaki natalaki mususu mwana mama prophétesse po mondimi abika famela elibele lokwa biberon natali on pena esalinga na mawa na pasteur moko zolunga basi bakaleso akataka bango basuki ya basi na big gilette ce que interprète ajokango na papier mouchoir mon frère est-ce que wana penza église na logique pena to chama kampembeni est-ce que mutakala ya mutu eza sacré mama bino pe basi bozaka na makambo esanga tina libala ni okende komitika na modèle aboye mama na ngai osomona te ke atakuta aveugle kosala boye te mon frère toi nani souci ya makambo ya mokili ekomi kitoko koleka patience bato balingi kokende so na nzela fa normalité ndeko ozalaka na $10 kende bakopa mamema metya mwasi lito ya koboya yo mwasi alingi amona motu na voiture kopa ayebi te akendeka komitika na libala or makambo komona kuna ata balekisi embeka kufi etali ye te puviki abalaki basa lelo naloba na yo lelo na vi soko tali kala bato akala babangaka nzambe makasi po baza kobanga bikilo ebele lelo yo église eye makasi na monoko ya bato masumu eza sio kokipe te bato bamoni nzambe lokola awumisi oyo ekoya eya tala moto akesi mabi soki nakende lifelo nakende ndeko na nga napesa conseil sala nyonso kosala yo moko oza na maîtrise nzambe nde azobomba nga no tokóma lelo tala biloko nga naliaka na place nalalaka nakokóma lelo te 2022 obiyoma nga naza nango ti bato bazopointe nga misapi nakomi ya bolingo ya nzambe nachekaka nga moko biloko naliaka na compare nga 1 mois 2 mois ndeko nadanga tu nadamaka nayebi façon na koexplike te nzambe aza monene sante na nga eza kolia te mawa nzambe koma na koteka vi na nga likolo bomengo ya mokili nasimba kisi mpo nasepesa bato nasuki emema nga na danger ndeko na nga okokende po te kosala nini nasomba 5 ji mpe kosala nini estce soko olai na kiti kwala nde kolota te moto ambeto nde aleki na ndoto bafaux schéma ebele balai na bambeto ya kitoko aloti mabe tolai na bandako ya kiti kwala kuti sokotala ondire moyiba kokota panzi ndako mais toloti bien koma mobala azanga mbongo na mwasi yaka tofanda sa alliance mais balala na kiti kwala mwasi aboti bana mpe bazokima ndako te baza bien par rapport à mobali moko aza na bandako ebele na banini mwasi akimi libala mais atiki mbongo na ndako kimi eutaka na botema nzambe nde soki atyeli yo ndeko tokenda mabe soko opesi vi na moto kokompare na baninga okokufa fo kosimba kisi soko oza na maîtrise obi te bazwa te nzambe atyanga kopi na nga nde opianga lipa okosa sortir patience eleki nyonso kotyaka vi na otembe na bato te okopike crise yaka ndenge toya toyebele mpo nzambe atye me mutu moto aza na jour na ye eumela te manfu na kozela jour na nga sekanga me nga moko nayebake na fa normal bokobetama bakume mpa nzambe natamboli bien ke bobetelanga maboko na nzela ya mabe nzambe amonanga ke natamboli faux oyeba tebele babeteli bango maboko tokumisimela mpa nzambe bayebani te parce que oyebi nde tobimaka ndefu boye batelaki bompaka ya demi-finale ya vie eloko ya sika eza te na patron na mobona tozalaka na petit moko aliaka nde biloko ya chere mpo mbongo ne efuti ye bien
nga na kolia diata je shawarma na wese kutu shawarma za na force le pe ko teki be pise bele balobi kitoko ata kitoko te kitoko kaka biso tobetaka pembe kaka Pasteur John mboke kufi te yokanga bien mboke yoka tala na ozongela pe na oloba yo nde yeba tina na yo ozosala na place otelemeleli koya tere yenga te bale macho kitoko mela ngunda okobima sa babenga na yo soko yebi poste na yo komona ke ekipe eza mabe te na olobelo polele ndeko nanga conseil gratuit mutu lokola nga nayebi place na telemelela vi na nga po esi besoin dépendre na Congo te nga moko na encourager na kobimisela nga ochola te nga moko fo mpesa nga réseau kobomba nga na koma lobi e facile ndeko nanga na biso polele tala première copie na vie oyo nakoyebisa yo nga moko fo napesa nga raison mama abotanga na yo kai ntango nazalaki mwana age nakomi nango partout na kotambola na kobunga te susi na ngai ezake nini baninga bazwanga nasala te est ce que lokola natanga te nde fi na ngai etelemi rien est ce que bao babala fo bazalaka na alliance te est ce que sans fo mpe elandanga fo nasala ni eloko ezangi bagene congolais to aza na susi ya lokumu maboyi nzela nango tala mututuka tokozala mitu mikila te bende na koboka etima tete o moi wana posa kobonga mosobo ya moi na munoko masolo ya mbongo okobongela wa na Congo ezanga misala wazoba babiso bataka de point nga na tiaka elongi na moi toke na nga gauche toke droite kozi na nga kaka nakuta na 100 francs ndeko ya kosenga pasi ayango lobi namona mabanki te bakenda kolia mpe batata mwasi osomona museketa kufila tata na mama kele na mira baninga mpe batiki mbimbi so museketa kole moko orfela kola moko bongo yo epi yoko orfela ngo na 42 ans solo bakena za orfelin orfela 42 ans yaya makamino solo bananga on abisa yo mutu salela technique de guerre weza Congo challenge bandeke kutu bakendaka cop ko beta fo balesa bana bongo yo na bana polele ya Pasteur John réflexe aux aranango comme elle au sara o le osu ba bengo na gouvernement travailler au lingato boy ndeko na lobi na boy chaque mutu osala rôle na ye ba konzi basa rôle na bango nga osala rôle na nga susi na nga ezalaka boye yokanga bien susi na nga ezake oyo to aza mutu ya mokili o congolais o brazzaville o nani oyo azoyoka mateya oyo pesa yo moko région ya kopesa o kimia eya na mutu akolingi koleka yo moko te yo moko komona mabe yo moko omoni malamu tanke nzambe atiki yo soki oza bien soki omoni ekipe ezopola jour na bimi te timatch esili soki abetaki malamu ntango tozokufa te tokoti 2022 bocola te nzambe amoninga nazotambola bien eloko ezoboma nga naza na susi ya kobonga me nalingaka bambongo tu nazwaka te avo linga 100 000 linga 10 000 conseil gratuit naopesa périmètre carré courage ya makasi oza nango lelo kozala nango lobi te lobi okolemba ntango okoma na 65 à 70 ans nayebisi yo vérité bato nyonso okende otala bakomona okwa mopaya na bato oyo ezalaka na bango malamu okabela bakowanga na yo mutu moko te na ntango apasi babetela ye maboko naopesa conseil namona papa bana bawanga na likolo ya diare esali sima bana nyonso bakimi ndako naola bano polele soki yo moko na ndako epai na bino bayina yo bongo libande kozala ndenge nini yango nazoloba ke premier camarade na yo courage nzambe apesa yo naola bano vrai première moto akopesa confiance nzoto nobimisamo na moi ntango ozozwa batela okopianga raison okende kote nyonso kozala bakobengo moto asolo mpo misi solution soki te okopianga raison kolandaka bato nde bapesa mbote te oyo ezala lupote eza ya kopola yango banzinzi batondi lupote kokauka mutu te akobendana yango nabaka chaque fois katela vi na ocorner eza lokwa babiso otali likolo otali na se sengamo na bundi te lipesa te estce nani akosauve nga na lere oyo kwata finga nga likokoto me nabatela projet mwasi na bana bakoma lobi twana makaro akopani te kosana nga ezaka nde na tiaka mutu na moi bakopo nga nasalaka mpo sache songa so nabetela kopike crise me nzambe apesanga makasi nabela te mpo lipe bima na nzela wana za courage nzambe akosala eloko ezangi bacongolais balingi masolo minene bacongolais babima na ko bandi masolo bakomparaka basalaire ya bajoueur azaka 1 million tala yembaki na wana tikela bajournaliste yo so oza mwana quartier kote esprit na zage mpe ezokee na manka mboka tozosele ebonga menano te age nakomi nango afa na bala
sepe na bai tokolia nini kopi na ngeo ozala wapi nzambe fungolanga miso omona kopi koya kende oluka makala na maluku ya koteka kota balinyale kende voyage kende wenze koma commissionnaire sala boye tu ebimisaka lipa nga tu le kopi na salaka po lipa na nga ebima naoka vi na nga soni te nana kozelanga nga charge a part nga moko naoka nani soni Pasteur John, ils ont besoin de belé amour nous soit décourager la vie. Ba décourager. Eloko zolo ba wana yoka eloko lo bande noka kanda. Ba a décourager goy tala goy alingaka tolia makambo kendo bima ko mbongo te. Goy alingaka ba meme na fête. Goy alingaka ba sala nyoso batile na mesa. Or courager makambo nzamba lo bana Bible. Ezana ba tala yoka le solo omoni ba nyama. Baliaka ofele. Mais ezana ba nyama mingi na zamba ba kena kata zamba to zamba babola. Sakana yo. Pasteur John, est-ce que passé aux appels à ma coquille au temps de trois musiciens amour à nous passer à malade. Aux années ça la bêtise ça l'était. Ndeko nangai wana musique bébé bate wana métier na bango. Ngana zo sangisa bango tu bazo na ntela po simba. Abebisa abongisa wana ye. Ninye zo bakengati na loba bien. Pona leki na TV, webisi mananga biyo mangana tikaka. Conseil yokanga na munoko toso na lobi vie privée na ngako kota te poto sabikela mwanzana ngapende na zala na chichaka te mais na te soka ke kongo ninge sawa longola confiance ate elili na yo ngana pia confiance ate elili na bate e wotra elinga ato sana pio ake wapi akosela mo ibongo ya conseil na zo pesa ona oloba na vérité omoni mukilo ndeko nanga soko lingi okoma mpaka osepa na vie talo ozosala tyelango confiance kolobaka te musana osala en attendant nzambe akojuge mabe monaka nyonso osala bien ye moko nzambe afungola bapiste oyo kopesa badirection mosusu soko olingi mosala ozosala te nzambe akofungola ya bien ndenge nini komanga na osala mosala nayinaka ngombe nazosala seke na osala eloko eza contre volonté na nga il faut nyonso na kokutana yango na bamerci seigneur yango nde epesi nga lipa nzambe akotala te asambelaka te mais nzoto napesi ye alingi yango kendao c'est ça ndeko naoloba na yo kotiaka miso na makambo ya bato te kobela estomac omona moto asomba voiture ma alocataire so oleki na prince mopao mais mpo futa ndako koswana motu mosu oleka makolo tioli yo nzoka nde tata lopango aza na bakate bafutaki na fin du mois confusion pasteur eza soni neti mwana pasteur John boye avant ayeba nde mwana neti ya bêtise soki aza moke eza mabe te quartier na fandi nde babare eleki ebele ayoki yango mingi yango ayembi ntango akoma na age mayele koya na kopekisa kotika eloko ti fo yeba ndeko na nga kongo ezokende na mankame makambo eza na nzela foti na nga te foti ya quartier nato so ozo comprendre biloko ebele fo koyeba ndeko na nga kosishaka mabe ya mutu te tomoni ye na boye tala omoni mabe oshishe bato ebele ozomona ndeko na nga fo akoma lobi lokola babiso oyo yo mbe yaya bato nyonso na lelo bakoma paponga pakendeka poto nayebi te so poto ezala na bomengo kuna o motu tomoni pakendeka poto tone bato kokende poto mpe fo ozala mbongo ya billet $3,000 $5,000 eza mbongo yo ozolela poto me tike nanu ya kokoma ti mbanza ngungu okendaka kutu te saka na mboko ngasi nalamuka na ntongo na otakisasa okwa na bungi yaya o mboka sa biloko mosu afo oloba fo talaka pone bajene ebele andima bateka na lopangu agendeka mikili na mikili kuna soki akomaneka moto mbongo do vie ebonga nango alobi bongo mpo akomi na poto akomi oyo ekoya eya mais eya na mpona baprocédure mais vie eza kaka makanisi soki obule bien okomona bien vie ezaka condition ya vie te vie eza état d'esprit aoza nango état d'esprit nzela kobonga fo tiela yango overrouye boya bisengo mosusu ekopesa opante mpe tiko na retard te verrouye baporte nyonso kota na challenge kanga miso ndima mafinga tala liboso bima lokola baba oyo ata bazoloba mwayoka eza te okoma na objectif so olingi oresi na vie eza lokola aveugle amoni motu baoswana na ye te mwabanga bapake ti na coin oresi na vie babiso nga nayoka kisasa soni te nakola awa torenya awa nakwela awa eyinda awa nakota explikaka awa nzambe asali zoba aza na vie te oyo abanga akopesa bato reso mpo bamoni mabe te akotikala na manka biso bao tomitanda mpo na soni me tozwa lipa tozwa payi na nzela nzambe keba na vie eloko ezoboma biso minene olingi masolo bato minene na munoko bolingaka kopi te babengo na kopo moto lokola yango ozonéglige nga surtout bino ati botanga bolingi bagromo nga naza entelo omena nga na kopo nga naza entelo okolia entelo
nga na mona muta tanga to senga fa yulipa petit nanga defsa nanga 5 ça na soki na kopia olobi je vais te remettre parce que en français peut bima bien na zo so la vérité moni Congo foza mutu makasi ko babiso nzamba za nanga courage na suka Dieu bon parce que ba réflexe oyo swaka oyo na habité on swaka ngona internet on swaka ngona on sala ngani ba réflexe du sa passer na mutu matuna na miki gabi et on passer jeune tout na marambalo ba swaka ngo wapi bon na swaka ngona ndeka ka tolo ba ke ya ngonde base ya fi na leki mutu te na fungola ka o mutu ko comprendre saleli esimbi base numéro 1 nanga linga nzambi de 2 to sandenge ya lingeleli 3 chelo ngina moyi na nga tole pete saka wana bachola te kanga mutema échec soki ezosimba te bakochola yo soki esimbi bakochange langage na yina mutu apiaka fi na ye foti mpo bato bawololi ye nga te wololanga me nakenda likambo motema nanga etindi nasala na soki okochange langage kotipesaka yo moko foti te estce ngai nakoyina nga te ebebeli nga tina sana koboya nga te estce kozanga nanga ngam na force yango nazaka na sujet kozwa me makoki nange soki awa nasala nini tikanga nanga kameki zaka jamais kota na bande bato ya vitesse aocrée accident bachane belé le lobe artiste ba omaka kota ko ba rapport à tellement na mikila ni nanga ko moi so talibala mona poto ni nanga yi wana ba refa mike na mona biloko wana kwa masolo ma yoto ko liaka biloko na sengo te soki ba tala na le belo mona katika tala moni ko kota ma mabala singa na kingo te pona kino sa kimia ko kenda kana kabeta libala pona intérêt loko te ko souffrir makasi ko bere basi di kolanza ndok balanda mibala mbongo batre mibala venir kota kenda zo mutu kana ndako meko tala kana mutema na linga mobalo te ba dege comme na moi c'est mutu mbongo bêtise linga moi c'est mutema lingi linga pe mobalo mutema lingi comment likola difito mitika na libala moko sanga mutu na makulu ndeko biloko na pana ngana kango méchant kanga mana nzambe régner pas ba jeune mais on a bichota ba artiste na bino suka bakuta na kana ba faux pour oy ba sa artiste ba zo mona ba film ba be butu pe vai maman bazana be butu na epai wana bango ya wana ba futilité wana za makamoko za ba basse ya trop bas ezaka ba futilité ya ba état d'esprit ya kokola oyo na banzala ya wana chepso yake koyeba na kopesa ngo profiter ko sa makamba bêtise belé comment bino bato bayeba ba kenda na makamba bongo mais na soko bakoma kolela soka beli muke kotal saka passe on dirait muto moko na passe on va passer John on mona un cadre politique un cadre na moko na biso mena kwa mo na ba militaire alors bon mandat ça zo bina kasi te na biso ke on na biso ke Congo état d'esprit ya bato ba konzi ba rôle na bango ba konzaki sasa ba mitiki pete trop na ngotolo bawa musicien moko bimika lobi awa abando bengelo kwa massa pe boye yo autorité ya makambo etali pays wana kwa moko be gouvernement ba pesa poste na l'état ozo sala me bazemba kona ba musicien mo pesa ko tali nzembo ba bêtise yana ba nzembo msuna na Congo so fa ina bana na ba mamo so Congo so no ndire porno me bazo bwaka Congo autorité na kati pa zo sepela na biso makambo na Congo nkele moko na yokaka so na kana souci na kota na Congo bato ba bwaka na ba yokaka ndenge ni pourquoi bazo sentir bien en tout cas ngaye na ko timbela ke nzinzi likola nye akanza ba okumisa nzo nde baso ke nkele kota te atelemi bato ebele bazankele koza pembeni na bango pasteur John comment que na chute mission na biso nene mono ezali ni na bato to balandi dene mono ngeza boye yo moko kolo yo ko boya yo te po nzamba pesi yo pema kotala makamba bato to ko bele estomac koyoka nungu pays te bonge bebe tali yo te yo moko bimisela yo courage osa nango salo yo ko kokepe sanda kuno lipa confier na nzambe po batalo kuta ba komi trop ko makamba za pasi ba bambelo ba professeur sanga mutuno mako na makolo problème to sana ngona Kongo wa yo moko zala yo bunda poli petelema nzamba ko sala soko za courage ko sambele za pona lola mais ko bonga za courage na yo facile mais pas ça John pour pas contacter le numéro de téléphone ça pour pas contacter ngeza plus 243 84 75 18 112 na moni pe Meshak na sima mumela na caméra na moni pe ba pire bazawa vraiment tous ensemble que Dieu vous bénisse merci de m'abonner nyonso la chaîne biso standard de José de Londres bon moni bino mo passer John nenga betri sou pembe to zalaki na ye pe to zongeli sou na ye nous sommes encore sur ce boss na ngai José de Londres mutasela nga juta pona zala mutasela ke ba na ba zama kwanga na bike bozaki tellement belé sans oublier
bango na bosa na bango te équipe présidentielle veut dire que bango nde basalaka mpo chaîne ekende liboso boye te lona bande pa mama na ngai HBMT basalaki mpe zuwa lona bandi na mbote na nganga to na Véronique Awasianga lona bandi na Véronique Awasianga apres na ye sikoyo na HBM Elena Manzila ya babi kuitila sans oublier Jeannette Miesi balobi wana équipe présidentielle Théotime Assoumani Diamant Théotime Assoumani Diamant bambota to na bino esika bozali bo continuer toujours à soutenir émission na biso oyo ya Fifi Mukuna de Paris Paris de Fifi Mukuna les tigres et les tigresses sans oublier ya Mami Njumba ya Mami Njumba ya Njumba ya ba mami balobi to boire biboire pour aller souter o so na tête to boire ote le ba vena ngai bo becha les princes de Strasbourg na kati ba Strasbourg c'est que vena ngai Jiben Lux la kati France la kati Paris bo était vena ngai Richard Black Boy ba vena ngai pendant la kati pas na ba moto to na bi ke bolande mission SCP sino partout bo continuer toujours ko na chaîne na biso na standard de journée de Londres le ba moni passer John le be Rosala nani o ba bi 2022 marabasika anasika marabasika émission OSCP sur partout dans le monde entier. Vous s'abonnez ebele numéro d'anglaise plus 243 85 196 11 66 numéro d'anglaise J30 de Ronamno benga pour le conseil et c'est bien makasi. Restez toujours branchés, vous s'abonnez ebele à la prochaine numéro. Astrouf, ciao.